Bandeko na ngai na pesi bino mbote na kombo na Yesu Masiya mwana nzambe na bomoi. Ngai lisusu mama Deline na liboso na bino mpona kosala video oyo. Kopataje makambo oyo nzambe atie ngai mpona kopataje na bandeko nyonso. Yango avant ya kobanda video comme d'habitude to bondela pete Saint-Esprit azana biso na video oyo to bondeli. Nzambe papa mbiso na lola, moza isa likolo pe na se, kolo na biso Yesu Masiya to eli boso na o papa. Ngai na bande konyos bako landa na video o kolo to pambo lio to kumiso to neto lio po eto za malamu. Kolo to pesi o merci po eto pesi biso soufre de vi, o pesi biso sante o to za nango pe, o pesi ngai ngolu ya koleka kosa la video o yo pe bande konyos bazo landa ngai papa. Topesio merci to komisio to neto lio to sanjolio po eto za malamu mingi papa. Saint-Esprit na belulio za nanga na kosala video oyo Saint-Esprit. Sunga moko na moko pese ima ye le penza ya bonzambe po ete a komprende makambo o nga na koloba katikati na video oyo. Nzambe pambola moko na moko. Kwa kozwa video o alandi pe a partaje, pe papa eki a ko partaje video o nekipi mbimba pambola bango kolo. Na telemeli o nyo seza a yote papa, o nyo seko yoko ya ko distre, o nyo seko yoko ya ko deranje ngaye na tango o kolo na telemeli yango, eza la mosika na ngana kombo na o Yesu Masiya, nzambe na bomoy. O Seigneur, oza malamu mingi kolo. Saint-Esprit, salamu sala na o papa, nyos to sengi bongo, na komba tata, pe a mwana, pe a molimo santo. Amen. Bandeko na ngai, eloko na koyo koloba na bandeko. Na siso bo sali constant bo mona ke, ba video o nando sali boso, nande, le na obonde la, na susa aka na kombo na Yesu. Susa aka na kombo na Yesu. Amen. Sikoyo na kom ko sambela na osukisa nyonso o na sengi na kombwa tata pe ya mwana pe ya molimo santu. Amen. Lona koyebisa bino pourquoi na komi ko sambela bongo na na revelation mona otomona quelques jours a passé na opesa yango bato o ba comprendre o pe ba comprendre te nzambe kaka. Ya munga na kumusambe na kumba tata pe ya mwana pe ya molimo santo. Bon, nzambe apambola moko na moko, oyo atala ki video, o na sala ki ba video na sali denyama, batu ba bengenge bele, ba pisinga ba konsey bele, na oki ba konsey ya batu nyo se bele, antuka nzambe amuna bino, na batu nyo se batye ba komantea wana ba paki mama deli nzamba pambola o, antuka na yambia, una yambia, una kombo na Yesu Masiya, nzambe pe apambola bino pe lokola, nzambe azana biso, abatela biso, asunga biso, na mokili oyo na tan o to komi vraiment soki nzambe te. En tout cas, to ngeto vivre na kobanga, to ngeto vivre mana kobanga me lokwa to ebete nzambe azana biso abike ba oyo anga ba ozala intouchable. Donc c'est ça de to bonde la makasi to negije prière te to bonde ya to zana distraction te po muna satan azola la te butu moi ko bundisa biso bana eme azolo nga te po biso pe tozo tika tante ane onde nzamba ba ina biso to prier sans cesse biso pe tozo bonde la ya mo moni azoko ka biso te na pamboli nzamba pambola papa eki na msa mneno bazo sa nzamba amona ya mona e bandeko na ngai na pesi pe merci na bandeko nyonso bo sabone na chaîne oyo ya Adeli na nganzi na pesi nzamba mona bino boza jamais dessus nzamba mona bino ba ono ba sabone te bo sabone na chaîne oyo Adeli na nganzi je crois que na changer un combo e komaka Adeli po batu bazo kokokate ezo pesa mom ke mobulu na komaka etika ka Adeline TV ka ya pamba Adeline na pamba nde ekoma bondo so lukyo na kombo ya Adeline na nganzo monite o taka o betika Adeline o mona ngo ebima lelo na ina lobela likambu ya nde na lobaki pona mambo kolota po revelation mona pesa ka denyema
Nzamba lubai ke azofungula bani matoi ya molimo miso ya molimo kolota ba vision nzambe azofungula ngo po munguna satana laitsa kibana ni ba voile yango muna lubaki ke na lobe likambo oyo ya biloko oyo ezoko etufe bana nzambe balota kate ezoko etufe batu basola na nzambe te ezoko sala bonyo na lubaki na lobela ngo yango nazoko lobela boy point de bosso na lobaki na lobela biloko akolia bandeko so na bino lobela biloko akolia ezoko etufe biso par rapport ya na lobela biloko akolia par rapport ya experience na ngai na bandana nu experience el bosso na loba période te pona ko toucher ba toute na loba période pona na beli période mta comprendre que na loba période donc ezala ka période moko boye dans le bandit à nette qu'on a ne boue boue te dans le bac à bongo. Et ça, la période moko bande konangai, mba liboso, ou nga na experience nga liboso na biloko a kolia, et ça la ka, na bonde le kande to bonde la ka, après boue, et ça qu'on a lalaki, ou na lalaki ko lam kana ou lam kaka boue, ba mon nzamba zolo bananga peka Adeline Mikolo eloko nyonso kolia il faut bonde la pona ngo sozo bonde la pona biloko kolia faut baby saka o nyonso mabe munguna satana ati na biloko ano banda ko détruire yango na kombo na Yesu masi ezala détruire faut bonde la kabongo abisoko zo bonde la bongo te ozo détruire o nyonso mabe za na biloko te e soko lia ngo ka bongo ekokanga mo na mungongo kasi kuna kamo kimba mope mungonga nzambe kataki. Na kamo nga nabi, nzamba lobi nangilo unyosu na uliana bonde la puna mso ite ikanga manga na mungongo. Nabi, ikuzala mbisi to nino ikanga manga na mungongo. Me, apre na nakuma kiso na biloka ulio muna, na bonde le mumo na bose na anabandiko ulia. Apre na katikati nga bi, nzamba bena bonde ya puna biloka ulio muna na bonde. Muso po mwana lena ngana sisi na ngati na suka. Ayo na susu mgei ngana bina le bilo osako bonde na bonde. Bandeko nanga. Eglise muna bandeko sambe la periode wana. Na ke neglise buwe, pase azote ya. Kaka meme se, medo nzamba lobi nanga lelo lobi na ke eglise. Pase azote ya lobi ke bandeko, buti kako, koso zo bonde la puna biloko ako lia, bolo barateke na baby si o nyo sa mabiza na biloko o na baby si bolo ba bongo te. To lande exemple ya Yesu Masiya. Yesu Masiya le azo kika biloko aranda ki onka ka action de grâce. Sa lika pe na rande biloko o action de grâce. Ne apesi batu bale. So ozo bonde la puna biloko lia ful baka nzambe pa ma biloko o tika te to lia onwa vek action de grâce. Pambola souci ya provenance ya biloko oyo pambola souci nango na kombo na Yesu Masiya amen ezate ke bo banda ko baby sa biloko ko lia bosa bozo ngsa boete wana ba pia bomba sala ona biloko ko lia te kasi kuna kamo kipo o ndini ka nzambe lobi autolo bananga ke na telemela ka na biloko ko lia na baby sa na detui o nyoso munguna satana te na biloko wana na telemela o nyoso munguna satana detui na biloko wana na tele mena unyo sa mabe na biloko wana. Bungu ndenge nini, na ya apase a kuzolo babu. Ndeni mpase na nzambe, langaji difference. Ko, ili kile inga pe, puna yuka na upase a zolo babu. Bungu te, na mundeni meme period. Na komprana ete. Bandeko. Apre, kamarad moko boe, abenginga, aniversa a mwana. Na keko ede na misande kake zalaka. Apre na su, na poko na ngoto ke feti. Le fait nga na ina kenda bina nga ade na ina kangelo kutu teke wei me mwena kangelo ezate po batu baze bele isa kito te nga pina batu bele ba muna nga na zo bimana chasa biloko isa kito te mba mwa lobi me ya unka na eko sinyalo onde boke na bino bo ipopi so to bimaki avan batu bazano loko ato deside ki babizika mkili so ba feti mzika mkili antuka avan ba mbiansi na bongi banda biso to mibime na biso vuma nde siko e ako sara ke ye alobi na nga ke soki nazo bombe lobi loko lobi so uti musala oleka awa ozo biloko o na ko bombe la yo nga nabi oke okay, problem ite bandeko na nga na kenda na nga ndako
Après, lobi nango abengi nga de ute musala oleki tozwa biloko a ozwa biloko na bombela kio nga bien na koleka kaka bande kunana zaki na kilo akoke zwa biloko ano ko ndi mate kilo me modele mutazo bengo po peso biloko ano lokwa nyongo a de biloko no na bombela kio ya kozwa ko ya kozwa biloko no na bombela kio nga na bia na koyaka kozwa na koyaka kozwa eleki nango mbala moko mko msuto kende kotika biloko moko nezo ke kishasa leto komuna bia etu ye kutaka penga bitu jistema wana 3 semaine ele ki banda fete ane le kaki doka bomba unka abita kutu biloko nuna bombe longa o izala haka bulia ngote abite na tia unkutu msika na konjete tala chase mune na taba ngale na zui chase tabana na ye na koti na vwati na yisi mbana nga bi mwa mwoso wazana bolingo moko tala taba bombe langa vomati lelo 3 semaine taba ki toko bien toke pe na ndako bande konanga na zwa taba wana doko ezaki na congélateur na zio yango na tiango na chasse na bambia onde na mabebo epanzani na kabule omwa ba chasse mike mike po mtu so ngali akaka azu moko ale bande konanga tuliaka taba mukolo sko etikala ki de taba wana dimanche yango toke eglise le toke eglise pasteur a teyi lisusu na chere pasteur wana nayebi te nzambe alakisa ngai na misala mabe te nzambe alakisa nga te me eloka na bana na kamwa de fois boye na lota ye tozobondela ensemble wana na ndoto tobondela ensemble mba moko nzambe abinanga na litoyi wana ndoto abinanga na litoyi fongola miso ta mambo eleka le na fongo miso na moni pasteur a change ki akoma eloko elomimo a vampire bon ilonge change akomi loko akoko moko epui na misu mibale ana mbunzu nayebi te so ngeli akisa ni bandeko do pasteur a change ki elongi akomai na misu mibale place lisu mo awa lisu mo a mibale nazomona mpenza boye soki na susu nga o lelo susu mka azongi bien o kepimaka mini na moni pasteur na misu su mibale na mbunzu so nakangi misu tobondela balobi nanga so fongola misu lelo fongola misu elongi ni ekomi mpe alokola koko ale awa na misu mibale place mona susu esalamaka 3 fois na lota yango 2 fois bonga bi ah pourquoi na lota ka passer na misu msu na mbunzu awa mais na boya na ngape ko loba so inde ngabi ansambe kaka aibi pourquoi na zo moni na mbu misu na mbunzu a mi bale na mtu soy like sini mais na mona ki on ka sispe a partir na wana mona na mona ka sispe mais nzamba tika ko lota na misa na ite siku o maybe te suki bazai ki complice na mwana mwasi wana oyo a pesa nga biloko en tout cas na yebi nga te na yebi te po bando ki pe baza wana na entourage wana tamsu na carton to na ville wana ba yeba na bango ba na mission basangani mission to ke ko detui mwa mwasi oyo ali ba ko oyo kana pe mission wana pe en tout cas nzambe a explika nga te bande konanga to passe a lobiango di sou neglise ke to bondela to telemela biloko ya mabe na biloko ya kolia te zo biloko bondela ka avec a son de grâce oliango avec a son de grâce esili mwa nga na bina mutu azaye pembe na nga bite nga nzambe ayebisinga okontre nzambe abina fo ko telemela oyo nyonso mabe eza katikati na bilei po bilei nzambe abina abongoseki lokwa nzambe abongosoki bilei mpe eza bien te mbala moko toya na ndako bandeko na nga nazwa taba na shofa taba ezalaki bien na tiango na mesa po tolia bandeko na bandi kosala priere moko priere ezokata te banda na bandeki kosala priere na bandi kotelemela nyonso mabe na bandi kobebisa oyo nyonso monguna satana atiaki na bilei oyo nzambe na bandi kodetui yango na nkombo na yesu masiya na nkombo na yesu masiya na belela na makila na yesu epirishe biloko bandeko na belela yo mutu tala nzambe ndenge asalaka soki nzambe alobaki te bandeko so nzambe alobaki na nga te ke nabondela mpona biloko ya kolia yo ke neglize neglize bayangwa na bandeko ko toyokaka nzambe toyokaka nzambe mpo base na nzambe ebele badetui bana nzambe base na nzambe ebele nayebi te so mateya yango akozwila yango wapi andika otala boyeboye ye apesaki biso ya exemple yesu masiya atelemelaki biloko ya mabe na biloko te alobaki kaka na rande ya son de grâce apesi bato balia abai tolanda exemple ya yesu
Exemple, après ça, il y a un guana. Réseaux sociaux, une zamba, le bac, il n'a été qu'à des lignes, bon, de la pône, bloc à colia. Télémela, ognon, ça m'a besoin, bloc à colia. Son zamba, le bac, il n'a été, il y a le quoi, pis, exemple, il y a sous ma scie, à télémela qui bloque, comme à bien, à bloc côté. Il y a pis, à pis, sur exemple, montez qu'il n'a rien à l'obapé, que, ah, tout lien, à bisoka avec un son de glace. Mais le col, là, n'a eu qu'à qui une zambe, n'a matou, y'a un gars, moko, à l'obac qui pône, n'a pas l'obi, lia, à voler, bloc, faut télémela, n'yon, ça m'a bé. Sote kanga mwana mungu, bande kuna wana mkuse kana kena omba angu, apre, to bandi, le na bandi ko bonde, na senga na makila na yeswe. Nga mwana okompate, na uli ngana loba me, mwana kezo boya ko loba me. Na zo ngana loba mame na to mboka banda na bande ko sambila, makila na yeswe, epe to la biloko yo, yeswe ko la biloko yo, ebo, oh! Bande nga mungu na kumu bunda nga, senya, na mtu to ulia na ya okanza, bande mta bande ko bonde, apu na biloko ulia. Maman a salé fort, car on a l'oba, amen, amen. Oui, que m'bal n'a me kaka, m'sounia taba, oui, eh, a des tabous à kobeba. N'a biti tabisa biza à kobeba te. N'a la meki taba ou taba kobeba bande ou nabi. Ah! Comme n'a tseki mouté ma pète ou lia taba na loso na makaya bou na ma desu. Bon opinza boue vraiment taba me ko de se voir en atteint. N'a lia m'sounia l'bosso. N'a li m'sounia m'bale. N'a na comme na oua misa tonga bien pour na ni non a mi lingi te boue. Nazo liye bloko ako pola boi pona ni nazwa tali bela taba na kenda otsa na poubelle. Tozaki 17h30 bande kona nga, le to yuko koma 18h. Na uki ka li bumwe balu ki wou. Le na kena toalete bande kona nga, diare moko kaka mai penza, ekuwe bandiko, don diare mai penze zo souk. Donc, banda 18h juste, si 5h, na le kalibum. Tokoma na 18h na, si tokoma 22h na koka, kite po, ozo sa tout, ya toilette. Donc, 5 minutes ebele, ok, toilette. Mai ebele, 5 minutes ebele. Sou na zo komi tout na, mai ou ezo wuta wapi, ou ezo bimanga ou. Mai ou ezo wuta wapi, seigneur. Kana nzo to nangay, telme banda ou bimebe bandeko. Na fanda na toilette na zwa kiti na tibu sa toilette na lali na toilette na lala na toilette soka li bumete ou lere bimaka ke bimi na finika mai tu eke soka li bumete ou miniti e banda ou menate ti 5 ene e akokata bande konanga na leka diare monga bidiago soke kontinye ti tongo ngano yo kufa funa ke na urgence pona na mona diara bouite na vie atana ba bebe diara bouite bande konanga kokende na 5 wana na sukoli nzoto le resili na 5 na sukoli nzoto na koti na chambre na fuka mi na bondeli na bonde li kale na sisko bonde na matina mbetu ka na lala boy nzamba ndo ipsa nga bia de lin omuni pourquoi na ibisa ki yoke elo onyo sokolia fo bonde la pona ngo ezala ki pona misuni oyo oyo yo lele lo alobi bon abi pona misuni oyo lele lo ndengo bonde la ki bongo nga nzambe na polisa ki biloko na poyo bino bolia yango te na polisa ki yango po bolia yango te me yo o comprendre ki te olia ki ka biloko na me lokolo bonde la ki nga nzambe na tali priye na yo na landi biloko na na libumu nga mnazo tia o mai abi nazo tia o mai na libumu ezo sukola yo nzoto na omubimba nga ndem na tia o mai po e sukola yo biloko oyo lia ki po e bebi sa yo te e bebi sa yo te po biloko oyo e nga ko detwi yo bande kona yo sa bino nzambe na likolo azo tala nga makambo nga nakutana na ngo yangwana nzamba lobi enyaki iko detwi ngai yangwana ate mai na libu ate nga mai na nzoto po esuko lango nde eleka ki diari po nga detwi nga suku na mituna ki nga nabi ah biloko ngo inge detwi nga na ni wana suku nzamba lobi ka bongo suku nga le na lamuki na kumi ko mituna nge detwi nga na nini eske bange ba apesa ki ngai ngo pian ki ndoka ki mukolo boy ou bien biloko ngo za ki poison mais ya ba nzamba na ka nge detwi nga antwa na ngena ye benge detwi nga na nini me nzambe pe atika la ko lo bananga ite soki enge detwi nga na nini me na pambula ka nzambe na pesa nzambe merci pe no linga makasi vraiment au boy ki naza la detwi wana ya liboso nde yangwana oyo na muna
ngai moko na muna ndi wana ya mibale izalaka neglize mona bandaka ko samba ndi zaka neglize feti eglize boke kotumba taba toke kotumba taba feti eglize biso pe wana lokwa ngana zana so na samba neglize wana ntoka na laksa bulingo neglize na mipesa so na ke eglize wana na mipesa rapenda neglize pona ibike eza musala ya nzambe toke tumba tabangana pe kukulu kukulu na kenda place tozo tumba taba. Mama pe mususu aye na taba na epe li susu kaka. Soto sisko tumba taba uwe bele ya feti. Ye taba ne mo ya muke karabu inasani aye na ngo ako tumba pe taba na ye. Totumbi taba feti, totumbi taba feti, tosilisi. Mama wana pe azwi taba na ye atie. Atu abandi kotumba. Biso pe tofandia na natanda to obeta na mtoka masolo ndenge za la akaka. Mama na tu au tumba tabani atumbia bengi biso boko mekataba boko mekataba bande konanga ay boko mekataba boko mekataba mbara musiko yo batupe batozwi mo taba moko moko ngapi na jumo taba moko na ntuka na zoki ya mke na jumo taba mo na meki boye ne na meki taba wana mbara moko na ABC nga na bi ah taba uyo na munyango lokola tabate Eza loko ya tabate, na antuka na oka ki gu moko ya tabana, antuka na muna ki yangote na kekoza ya tabate, na yebise na miswa batu. Nazaki utute kona makanisa mabe ke ye koza liloka mabe. Eza ki tena, yebise kaka, ah mama, na muni taba oyo, loko la tabate, ya lubina nga, eza tabate, eza meme. Nga nabia, eza meme, nebise nga bite, na yuke yonpe loko ya meme te, po nga na yebi gu ya taba, na yebi pe gu ya meme. Antoine yo kyango ni na gu ya taba ni ya gu ya meme na muyo kyango temba muya lobina ngate assaisonnement ona ti na kati awa ya onde changango gu alobi bongo abia assaisonnement o ya ti na kati ya onde changango gu ngana bia bon ok probleme te eleki na ngo wana bande konanga a alobi siko lere esili Alobi akareza ina upe mingite ya muke kabu. Abi ote ina kangela bino mwanda mdambu ubo mema. Na kangela bino mwanda mdambu ubo mema. Ah, biso utobo ina. Biso te savasa. Ote bo mema ka. Ache biso mwa muke muke bo ina. Na papea minu mto mema. Nana tabana. Nana tabana. Oya benga ki tabana. Nana una ndaku. To tse bido una mesa tobo ndela. Tobo ndela po na biloko. Obi keto liya tababu. Mungu wa moko makabu mbeswe ko sabande konanga. Mungu wa oko kwa uchangu na mtu. Leka uzo chabwe mungu wa moko fobi misa oyo tena mnoko. Mungu wa makasi nga nabi. Ah, taba u lobi tulia kiyango. Na mekaki yango bo. Na mekaki pendaka mke na liya ipeate na mekaki. Nga bi taba u lobi na mekaki yango mezaki mungu wa buwete. Mungu wa buwendeni. Na zwa taba wana na kanga na kenda na buwaka. Nga bi mungu wa buwe pardon na buwaka. Bande kona ngai. Na kende eglizi boe, na kuta ina mamango, mamango azo landanga, ibisinga, azo landanga, mama delini, taba na yo, ngana bi taba na ngai, nandenge ni taba na nga, kasi taba o, totumba ki lobite, ngana kenda ki na taba, na kenda ina taba, taba o, na kenda ina ona ndaku, na lingi to kende, neto kebo, to landana na vwati, to leka na ndaku, ozo a taba. Kabi taba nini onga na kuzwa so pesa inga deja taba. Abi ote taba eza na ndaku, eza na taba o. Abi na ngana pesa ki onga bi wiyo pesa inga taba bi o. Ese yo zwa ki taba pe, anga bi wiyo na zwa ki taba. Na zwa ki abi o. O zwa ki tabo liya ki, ngana biye na zwa ki na liya ki ko, na liya ki onga ndaku, na liya ki onga ndaku. Azo kamo abande konanga. Ah, sikule azo kamo, na zo kamo. Ndenge ni na makante hili nga, taba mweza ki na upika muke. Ndenge ni ni ye buwe. Mba mungo nzambe abina nga, osala ki biendo obwaka ki taba wana. Osala ki biendo obwaka imisuni wana. Nzambe abu, osala ki biendo obwaka imisuni wana. Nde na yanko komprende ki imisuni yane, zala ki biente. Yango bandeko na ngai, yango nasali video, oyo, yo oyo, olia kaka ko bonde lipo na biloko, te foko bonde la po na biloko ako lia. O bonde le zaka imisuni te biloko nyonso. Bonde ya pona biloka olia. So mouni biloka olia ne pesi mungu ato. Yo kyango gu moko boy. So yibwe kofose ko lia angote. Obite ta msu nzambe mta baby si biloko wana po yo. Olia yangote. Eleki. Wana example ya mibale.
Exemple ya misato bandeko nanga olali olamuti olotite osala bolotite ozungisa boye rien tamsuku tunzamba sololi na ona to ozofuka mi obunda nzamba oso anona to soka kolobia meme makambu nyonso nzamba sola ki na yo ezali sute donc olot ozolotate a tozo bonde la ndenge nini vision ezate iloko te isaki nga panda des semaines wana kutoto sa manga kala mingi te a des semaines elo nini na kosala pourquoi si na yebi makambo onde ka na yebi sabino bo na fuka mi na bondeli nga bi eh na skoti kuto prière na jeune nga ya 3 jours nga na kota jeune na 3 jours pona moni makambo o balati singa li susu posa nyama te oyo na koti mabondeli pona 3 jours premier jour na ngaka ya jeune wana bande konangai biso nyonso to yebi soki mutu o lali ozolota ozolia na butu antuka biso to yebi ke eza mabe soki muta lali azolia na butu alali azolota olia na butu ezalaka mabe selon ngande na yebeli batu nde toyokango pa ba paseke so muta lali azolia na butu seke ngela seke mutu wana azana ndokimoko azana kindokimoko e conscient siko bonga loko na muna na ngaute ke na lali na olia na butu bona tsango pe kate bolikambo ye bango bien so yo moko ezo komela yo ndo oluko ye ba poko ezo salanga boy menga na muna bongo te ko lali ozolia pe na butu en tout cas na muna mute na mte me na muna te mukolo wana bande ko na ngai kala kala pe mingi te a na la na le na bondeli na saki jeune na jeune nangaka ya premier jour nanga bandeko na bondela makasi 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 yu mto bondeli makasi bongo olala boye nazolo tando to ni bandeko nanga na loti ndoto nazo kende na okena nzela na koti place moko na vite sou pesa ki restaurer sou za yini mena kuti mwana mwasi moko wana na fandi na kiti na mesa na mse servi nga biloko akolia na na posa na lia mwa mwasa na ndoto bandeko na ndoto biso ndoto ebike so mta loti ndoto aolia na butu eza mabe siko ngande na yoka ake eza mabe pweza kindoki e konsyen mta za ndoki me eza e konsyen alia misuni ya butu na butu ya batu na butu ya ebite me oya nga bo yoka li solo na fandi na mwa mwasa nga abina nga to naza na ngombe nga na bia ngombe safa sevi nga ngombe na lia aeli nga so na sanya ngo oya ili nga bilo mwini basanyo eza alibulu boe sanyo mwa alibulu boe kota tala misuni na kati na ndoto bandeko na wana okosa binote alinga tala misuni na kati bandeko na nga siko yo na tunye misuni eza nye abina ngeza ngombe na zui musuni moko ya ngombe na le na munoko na nga le na le musuni wana na ina zwa deze musuni bo na tali mwana mwasi wana na ebise yebisa nga verite na bi yebisa nga verite musuni oyo servinga misuni oyo servinga za nini mwa mosa na kumosa lokola ndeti aoli ndeti manzaka eza musuni ya mutu ngala bi a eza musuni ya mutu a bien eza musuni ya mutu oyo eza parti ya mopende ndeko ta lobela kyang non o eza musuni ya mutu ozo leza parti ya mopele mopende ngana bia parti ya mopende o e na bena mwa mwa sante bande kuna wana zwi kaka sani wana biloko na bandi kolo babu yo kama na ndolo bana sani ya biloko wana na zwi sani ya biloko boy na bandi oba nzambe na ngai tala biloko batu o bazo lisa batu nazo bana sana bilo tala bilo bato bazo lisa batu misuni ya batu azo babebie oza partia mopende ya mutu nzambe mutu oyo azolia biloko oyo mwe asolola na yo ezate mutu oyo azolia biloko oyo nzambe ndenge nini
yoko lakise ba vision, ndenge nini yoko banda kosola na ye, ndenge nini yoko oloti se ba ndoto nzambe na ngai, ta biloko bazolisa batu, mouto azolia biloko oyo sante na yoko zala biente, maladi, yango batu bako miliona ba maladi, yango batu bako kosola na yote, yango batu na loba ki makambo ebele na sanya biloko wana bandeko na ngai. Na loba ki makambo ebele nga na bi non biloko abo batu bakoko lia kango te oza muning mutu alia muninga na ye mutu eza mabe mutu akolia muninga na ye mutu te yango ezo sala ke nzamba za musika na biso yango ezo sala nzambe aza na musika ya batu po batu bazo lia biloko oya mabe Mba mole na bandi ko babu na eko lamuka na pongi. Bande ko nangale na lamuki na oka ki somo. Nga binzambi nangale le musunya mutwe. Inga na le musunya mutu senye. Puko tiki nga nga mna obonde la makasi boy. Nga mna koti jen na kikulia musunya mutu na butu. Bande ko baninga kutu balota andota zolia na butu. Ebine bloka zolia te. Alo taka ndo ta olia na butu bona yoka angu na masolo. Me aye biloko aliaka na butu. Temenga biloko na lia na butu. Na lia ki musuni moko pende kote ipe na mno na lia. Dole na inde na ina lia mi bale ya onde na tuna ki kesyon wana. Mbala moko ba ibisinga mwa mwa sona ibisinga verite. Na ibite soki nani mwa mwa sona ibina rapete. A ibisinga verite za musuni ya mtu parti. O na servi yo eza mopende. Ndika lobele mopende ango. Bande ko nana bandi ko kastomo na komolenga ngala bi na le musunya mutu sunde nini e bandi ndenye ngam na bonde li makasi bona ke lia musunya mutu ba mona ko kaka nzamba lobi na ngana litoi le ndoto isinza mbalo bina nga dilinga na loti so ndoto o ngana bi un bon o loti nga ndoto na le musunya mutu abi wi po lia ki ango pe na boye abi na boye po lia ki ango o lia ki pe musunya mutu na boye yango na laki su yango kana bi a bon kana le musunya mutu te Nale abi ulia ki yango. Nga bi nanya lesingayi. Mikolo na yambi mutu. Te nanya nga lesinga mutu na mutu. Abi na nga yo moko somba ki yango na wenzi. Yo moko kenda ki na wenzo sombi musunyano. Somba ki yango. Olamba ki yango. Lia ki yango. Yango na isaka yo. Nyoso fo bonde la kapone loko nyoso yoko lia. Foko bonde la kapone loko nyoso yoko lia. Loko lo bonde la kite. Yango anomoni musunyiwana e baby siyo. Abi musuni wana e baby siyo. Gabi e baby singa na ndenge nini. Alobi wi e detu yo musuni wana. Po mutu oya zuli ya musuni ya mutu. Nga mwena solulane ezate. Yango muni mikolo yo mwena solulane ezate. Mwena na revelo makambo ezate. Po oza impur. Do musunyana esuya kingai. Esuya kinga bandeko na ngai. Ndinza mba eko ebisa nga boye. Alobina nga delin. Yebisa bana na ngai nyonso. So kia nga lia iloko akolia bonde la pone iloko nyonso. Ata legim, ata fui. Ata mai, ata jin, foko bonde la. Denza mba yiko ba soki obozo bonde la pona biloko akolia, fubo detui saka. O nyon sa mabeza na biloko wana, oyiko detui sante na yo, oyiko detui bomo ino spirituel, foko baby saka. Onko ko detui yango, ko rande yango nil e sans efe. Po biloko ebele bozo lia, eza biloko abiente. Amina biloko ebele bozo li eza biloko abiente. Abia delin so na memyo na wenze. Na lakisa o biloko o bozo somba na wenze. O bazo teke la bino na wenze. Adelin, oko ganga. Oko ganga, yebisa bana na ngayi. Yebisa bana na ngayi. Babonde la kapona biloko akolia. Amina nga delin bobonde la kapona biloko akolia. Abi biloko anale yo lamba ki yango. Obonde la kite. Le yo lia ki yango, pardon. Obonde la kite. Soko le yo lia ki yango, avon yo lia yango, bonde la ki. E nge sala yo lo kote.
Ce qui l'a au joie qui en haut avant l'ia au bon de la qui bilo quand il n'y a pas le côté nzamba binanga to bon de la capona bilo kakolia bandeko bilo ko nyon so bazote kana wenzi la majorité za bilo ka biente et za bilo ka biente matungu luka ka baolo na matungu na tongo basali ba cérémonie na bango na lobi na matungu le koli babuki matungu lu ba ekote ke la biso na ba wenzi. Bande konanga nzamba lobie kinanga modèle wana nga moko ekamu saki nga mamuna tuni nzambe nga bina sala nini na bina sala siko nini ndenge biloko nga na liaki baby singai na kosala ndenge nini alobina nga il faut o se purifier. Il faut ça la prière au se purifier se nga bolimbisi pour na biloko no lia ki ya biente nga na ko autoriser te bino bana na nga boliaka biloko oyo ekoki ko biloko ezo ko komisa bino impur na ko ko lingate yango na bande ko na ngai oyo ezake yango zo muna ba don spirituel a bato eza ko kangama yango zo muna ba makabwa bato eza ko kangama moye manifeste ezate yango muna mutazo bonde la zo bonde la zo bonde me azo mwande tinzamba zo yo kayete au mwande tinzamba zo yo kayete nzoka nde biloko o mutaliaka bande kuna na ipsu iloko moko soko za na kamarade za misala mabe eke boza na eba pire yeba ke biloko o ya banda ko peso yebanda ko etufeyo pona nini ya banda ko etufeyo na biloko wana po ebi ke lokwa yo sambelaka soka etufeyo te a etufe yote na ko bengoni soki ako a apeso biloko te anvute biloko wana apeso ka biloko mabe biloko mabe wana eza mingi toyebi yango eza yo mona ta msu biloko ango eza ango normal kamarade nanga za proche nanga boye apeso biloko ole ole obondeli na ote nzoka biloko wana ebebisio etufeyo mwe olote eza te po ako permete te po so yo zo lota oya olota e. Mwa si waza mbala ndoki, ye ba yango biloko ba pesa kayo, bazo kwa mvute, ba opeso biloko amabe, bazo liso biloko amabe, pona oye bate oyo zane. So mutaza miso afungama, miso molimo ya afungama, na watu ya molimo afungama, ata na bandoto olota mtu waza pembe, no tuto tu, no fami na oba nini, okoyeba nani aza ndoki, nani aza bien, okoyeba nani ona zoli ya nae. Okoyeba nani o naomela nesko batu wana balinga abongo te balinga te biso to yeba ke nani o naliaka ne nani o namelaka naye yango muni basala kabongo bakopesa mtu biloko amabe pona kodetwi mtu wana do loko nyoso o biso to kolia ifo kobondela pona ngo ifo kobondela pona ngo po ezaminga tatu zo somba na wenze ezana ngo ba misuni ya batu ata legim yozo muna legim zo keza parti moko ya nzota mtu okolia legim zo kole na umusuni o melajin zo komeli makila ata jia rujite ata jimususu kaka ifo kobondela pona ngo ozana biloko na cuisine. Ozana biloko na cuisine olambaki olambaki biloko na cuisine elali na cuisine lobi soso ngoli ya biloko na bondela ezala ba mama msuba lobi ke ngai soki na lambika nzunga biloko nyoso na bondeli pona nzunga biloko na eza bien obondeli pona nzunga na eza bien me lobi soso biloko na elali na butu butu ezala makambo ebele bande konanga butu ezala makambo ebele to ba to ebele bespi e ya kako visite biso bespi negatif e visita biso bespi positif e visita biso so isi ko visita so moko negatif e ya ki nanda kunao e kwa mvute biloko eza na frigo biloko eza na cuisine foko bonde la kata so zo bonde bi nzambe chaque jour so bonde nzambe biloko nyo seza na cuisine nangai o bonde lipona biloko waneza eza na frigo ko bonde la pona ba biloko wana po biloko akolia ezo ko etufe biso ezo ko etufe biso ya omuna mtu zo bonde la ma bonde li ozo mwande to bonde la te pona nini biloko oyo tozo kolia na okende na mwen ere pusani na okende na example suka na pesa mpe kaka oya suka na bonde li kana ina lala bui
namoni nzambe ameminga na Congo molimo nzambe ameminga na Congo na ke na Congo kokoma na komi na Congo nzamba zola kisanga nzamba ameminga na Congo le na komi na Congo nzamba bandiko la kisanga mwana mbali moko nzoto mikebwe mwa mwindu le bandiko la kisanga mwana mbali wana atunga deli ntala mwana mbali onga na bina muni eme na yebi ete alobina nga mwana mbali oyo azana espi ya Yesu Masihi akati na ye nga na bia bon azana espi ya Yesu Masihi akati na ye nga na bibiso nyoso biso nito zana espi ya Yesu Masihi akati na biso abite ya deli abina nga otanga biblet nga na bi ena tanga biblet abina biblet o mwono ya ngo bakoma ke Yesu Masihi azaki na espi o ezaki sans mesure Yesu Masihi azaki na espi o ezaki sans mesure kati na ye. Nga na bi oui na yebi abie. Mo mbali po azana espi eza sans mesure. Nga bi azana espi eza sans mesure abi oui. Espi o abi. Nga so na tindi mtu na mkili o. Wana zamba yipi sanga. Abi so na tindi mtu na mkili o. Aye mission o eza makasi. Na tiaka espi sans mesure kati na ye. Abi na nga mtu oyo. Déjà mwana o azana espi sans mesure a patel bunei batamisa mabe ba mona kasi tout so mama na zo sambela te batamisa mabe ba mona ba bundi saka bana na makaso bazaka n'espi sans mesure biso to benga ngo mingi ne na comprendre biso benga ngo azana etoile makasi mais nzambe langage alobela ki jour wana abi espi sans mesure alobi nataka batu oyo bazo ya mission makasi soka zo ya mission makasi na mokili oyo nataka esprit o eza sans mesure kati na ye sikoyo mwana abi botanga ya bible boyebi ke Yesu Masihi azaki tout temps ko bondela abanda o bondela makasi nga na bi abi mwana mbali o alinko bondela makasi te entourage nezo ko etoufe po abondela kati sikunde nga zo bonde la teboy, mwaye, don o nga na tiakati na e manifeste ezate. Mission o ya eki ko sana mokili o mwaye asala ngo ezate. Po nini, alingi ko bonde la te, me azana milieu yaba toba sambe laka. Abina nga delin, mwana mbali ozo mwona o, sobo tande liye, soka zo bonde la, abi soke a zo bonde la, sobo tande liye ata bibembe 5, soka invoke ngayi, bibembe ane kola muka. Po azan espuiza sans mesure. Abi mwana mbali oyo, soke a zo bonde la, ako sa la miracle, o kutu, kule kavwa mem oye swa salaki. Po azan espi eza sans mesure. Me ye moka ye bina ete ka azan espi sans mesure. Mba la mona mouni mouni mwanzambi longo linga plas ane me minga plas mousou. Plas e me ma ki ngana na ke komona batu. Bazo tanga bible, ba ndada ki kousa a mwa pataj bout. Na mouni mousay nanzambi mona ye bina kode ki nanga ete po. Na lina ba po. Bon, se bon. Nazambo na mouni tina ya kode ki ete kwa. Me azan mousay nanzambi o ngana ye bi. Onga na yebi na kishasa kuna, na yebi ya pata la internet. Azaki na, mwosei na nzambi wana, azamu nzo tumikebu. Mba moko, nga na mouni, nga na bi, oyu kasi intelit. Mba moko na mouni banguwa, na tiko plas bongba fanda ki, pembe na bonguna mabele, izaki na kaka, izaki plas wana. Kaka izaki na mabele wana. Oh, kabi pukwa ba mibali boi bafandi pembe ni ya salite boi. Bafandi pembe na salite. Bazo mwona teke plas bafandi za salite. Nde na mwona ki bazaki na bangu pena ba biblia na bangu bakangi. Batia na batia bilo kakolia. Babanda isu kolia, isu kosa anyini. Na mwoni garson wana o oh, nzamba la kisa ki nga zan espi san mezir. Na mwoni ya koti. Le rakoti ba yambani yambani wana garson wana pe. Afandi wana ngasuko na kompote lika mwenye zo leka. Na mwoni muto nga na yebi mwosei na nzambi wana. Angu nzami alokoti kakana na msapi na ebo ya. Alokoti ate mbo na msapi. Ya jumu andamu na msapi na ebo. Lokwa ndeto salaso ngoli ya mwamba. Ozubo lokwa mwamba. Ate bo na simana ende tabombi. Aipa garsona. Ah mofwe mofwe mba moko. Alisi ya mwona mnoko. Ngasuko na gengabi. No no no. Ndini mwosei na nzambi oyo. Alisi garsona. Kakabu ndeni mba mwanza mba abina nga yango kasina nga yomona mwana mbali wazana espuiza sans mesure me talentouraje azana bango
yebika entourage ya bato basambela kametala biloko bazolisa en entourage oza na bango eza mabe biloko bango bazolisa ye yango nde mtu ezo bebisa ye abizo bebisa ye yango zo mona moye a sala oyo ngai na tinda ki na mukili o asala ezate tellement azo bondela makasi te tellement azo bondela makasi te ko bondela na ezaka soka ki na groupe wana nde ba bondela makasi ok entourage wana la majorité za ko beba eza ko beba de lokola za na mabondeli personnel na ngai te yango moye ngai na la kisei bato o ya za na bango ezate soka za ki na mabondeli personnel nanga azo bondela makasi mbenga ngana la kinanga na loba na ke longwa na groupe wana groupe ya neza mabe me lokola ye ko bondela na ezaka na groupe wana yango moni oyo mission na ye nanu kuta gerisa ta mtu na fièvre pamba te nanu a gerisa mtu ata na fièvre pamba te me ok pouvoir oza na ngwa ko ola msata bibembe bele boy abina nga deline ezaka yete oza na esprit sans mesure abibaze bele na na mukili oyo na tinda ka bango mission na tier ka bango esprit za sans mesure na tinda bango mission mais bango moko ba tellement balinga ko bondela te e bele mais bato wana ba ko rendre compte na ngai ba ko rendre compte na nga po ba yaki na mukili o mission tema balingi ko bondela te abina nga Yesu Masia soka bande ko bondela te enga keza la pasi po alonga mission oye ayaki na ona mokili oyo yango bande ko nango na koyebisa bino bande ko na ngai oza na tamsu nzamba tinda ki o mission katikati na mokili oyo entourage ni oyo za na bango entourage nini ata so oza entourage na basali na nzambe oza na entourage na na basali na nzambe zala na mabonde na mope personnel en dehors ya basali na nzambe oza na bango hein ata Yesu Masia to monyango Yesu Masia zaki bakisa mbe na ngomba tiki pe mwa ba porte keke pa ya matiri kolokuna bande konangai soza na entourage o bazoli so biloka mabe ndengo zokota mabonde liyo moko ndenge example na pesi bino ya mwana mbali wana o Yesu Masia baki azana esprit sans mesure abena nga baze bele me bazokoka kosala te onga na tiaki kati na bango yango lelo onga na zoyebisa bino bobondela kapone loka kolia nyonso de message kaka eza kaka a bref na mokuse onga na zoloba mutu nyonso eloko nyonso ezala mai avant omela mai na oboye obondeli na bebisi nyonso mabe na mai oyo omeli tamsu ozomona oma ezomona mai na mulangi esiki oyebuti oyebi te yosombika mai oye naona ndakunzoka osombi soki eloko nini nango wana oyo ozomela na ndaku na bana ozomona do fo kobondelaka mpona eloko nyonso mpona eloko nyonso nzambe auta korevele ngango kala mingi te awa kala mingi te alobi na nga deli yebisa bana na ngai babondelaka mpe nini na bango personnel so babondela personnel nga na kolakisa bango bananio baolisa bango biloko ya mabe do nde toza bo eza na entourage na biso balisa biso biloko ya mabe ozomona yango kaka naningaki na partage yango na bandeko na nga nyonso ngai omoni okoyeba kaka te bato oyo naza na bango baza bato ya nzambe bato ya nzambe probleme ya te bato wana nzambe peut-être yokanisa nde baza ya nzambe me bango bayebi etwale na yo bayebi esprit nini oyo oza nango bayebi ke yo oza na esprit eza sans mesure bayebi ke yo boye ngaso oyo nayebisi bino bozwa ya mokona loyebisa bino makambo ya ni bomona makambo oyo nga na mona na nini ya ndenge na koexplike bino ndenge baitilizaka don ya mutu ndenge mutu akoitilize don ya mutu na koexplike bino nga eglize moo nazalaki paster moko aye kosala seminaire 3 jours kuna tala bato babiki bato bamakambo ebele esalamaki wana me nzoka nde aitilizaki etwale na ngai aitizaki toi nanga na koyebisa bino ndeni na koyeba ngo ndeni na koyeba ngo na koexplike bino un jour do yo oza wana paster na bino alingi kokangama na yo mosali na nzambe mo alingi kokangama na yo azokangama na yo mpo ayebi eloko ye azosalela ezowuta mpa na yo
ozo mona yusi ko yo po omona eta bando liso biloko mabe yango bonde la pone loko nyoso shingom ta onga na moni mwa mbali wana mosena nzambe wana azui kakabu na msadina ke alisi mwa mbali wana en realite bo nganza balaksinga kakapona mona ke ba olisi biloko mabe en realite peut-être ezaki shingom peut-être ezaki eloko normal ozo mona mais ngandi na mona kiombo o ozo tambwa na mutu mutabita shingom mais na opeso shingom de kato pataja shingom bonde la pona shingom wana bonde la pona shingom wana ozo mona po biso to mimona kate to mimona na rateke o ya zapena ne toile boy o ya zabo to mona te mais banguna nde mbamona ka biso banguna nde na mona ibino bamona biso mkona ko expliquer bino ndenge passé wana ayaka ko sa semnene église to zalaki asali semnene église wana nzoka etoile o e na loba puissance o ya travailler nango azunde yangai azunde yanga na ko expliquer bino ndenge zalela ki ezaki somo somo azu yanga asaleli na ite soka zongi seke sope zonga ki pa na ngande na ebite mena ke nanda kwa ke zwa 3 pasen li susu ba yona po ba ko zwa medaille wana doki ba zwa medaille pa na nga doki se etouva ki neti na zaki na medaille doka zwa ki medaille na nga ya puissance ya puissance a itiliza ki nga na kamu ile nzamba biba yiko zwa nde medaille nga bina zana medaille te nde nzamba bina nga bui nzamba ando istike nga makambu o na kokota ate na kota una ba video msusu na ya mwana bande konangai ona ngena loba pona biloko akolia yango oyo to bondela pona biloko akolia na si bo comprendre nga ndenge na pesi explication nyoso pona biloko akolia par rapport à experience nangai ozomona do fuko bondela pona biloko akolia na suki wana nzambe azana moko na moko na moko bo s'abonné na chaîne Adeline Nganzi soit na ko changer un combo et comme Adeline vraiment Nzambe amona bino ni suna ngena loba bato o pe kaka baza na témoignage o baza kwa kimbangi sete ba mona tata simo kimbangu loko la ngai ba hesite te ba benga ngai bato bazo benga deja bani me tozo kontine kako zwa bani wana tota ande nzambe au dictionnaire biso poto sala na zana révélation moko na kopesa avant na o eza pona biloko ya kolia pona ndenge etufaka bato deuxième ni na kolobe ya miziki na ba miziki, miziki ya mukili, na miziki o nzambe o ya biente, ndenge salaka na ba vina biso, na kolobela ngo pa rapport experience nanga, o nakuta na miziki lolenge tufaka penga, lolenge tufaka nga, biloko na zolo ba mpo bana nzambe bozo mayele, bozo mayele, muta kobenga mama deli na zolo tate lote menaka na banda ko lota. Ata to bonde linde eni. So o comprende te loko nino ezo ko etoufe yo. To bonde ya na pisoka na pamba. Se mye, ngana loba makambo. O le yo zo yoka, o bandi ko tiong na pratiki. Bandi ko tiong na pratiki nde, esika okomona ke. Sa va ponga le na tuna kinza mbena sala nini. Po na biloko o ngana lia ki ya mabe. O nga mona somba ki na wenzo na lia ki ya biente. Zamba loba ki na nga bonde la. Bonde la o se purifie. O nzamba lobaki na nga wana po biloko wana esuyaki yo. Abe suyaki yo. Donc okomi impur. Okomi impur. Mwenga penda nzambe na manifeste makasi na mtu aza impur. Ezate. De nzamba lobaki na nga bongo. Donc yo oyo. Olo takasusu te. Bonde la. Gle na bonde la ki. Na beli makila na yesu masiye sukolanga. Na sengi na mbo limbi. Sipo wabaki pe fose repantur. Na sengi mbo limbi. Sinzambe limbi sanga po na biloko wana liya keza aki biente. Limbi sanga na eba kite. Limbi sanga ke biloko wana eza aki biente. Limbi sanga na sengi mbo limbi si. Apre na se purifie na makila na yesu masiye sukolanga. E kota pato e sukola. Vinanga spirituel. E peto la. Corps, âme, esprit, nanga, epeto la manama kila no epeto la ma biloko nyos na liye kema bien tuka na bonde la ki. Yope oko la nanga bonde la, yebi sanzambe so ki balisa ki yo biloko amabe, bo epi obandis koko bonde la, pona biloko nyos oko liya sima. En tuka yango na tiki bino, revelation na ope sa bino prochainement. Avant la sala, je crois que avant la sala ya biloko ya masanga, et pardon. Masanga kutu sima na olobela. Jiko na kwa 5 sao na osa sima na olobela. Nini? Masanga. Miziki.
miziki ya mukili na miziki wa nzambe oyo oyo esuyaka pe biso esuyaka biso et puis tamso na ko 500 ça dépend ka ndenge elekela nzambe azana moko na moko moko na moko révélation na opesa na olobela nde bomonika nde na changi nde na changi ko sambela ko musambela na suka na oso na bonde na bonde na bi au nom du père et du fils et du saint esprit na ko yese no pourquoi na ko mko loba bongo po ba oyo saint esprit ko kambo ba muna ke eza fait pourtant pour na bango ba bonde la ka bongo ba ko yubo yo kango vraiment na révélation na ndenge elikela ki vraiment na tiki bino nzambe azana moko na moko moko na moko on rejoint vidéo pour soko tali partager partager baninga pe ozu mayele partager pe pour moninga pe akoyoka azwa pe mayele pour nzamba za na posa siko abanda ko se révéler puissamment kati na bana nae yonka na ngena ese bino nzamba za na bino kimya na kombo na Yesu masiza na moko amen.